Très bien. Merci beaucoup pour tout le moment. Pour le malambo, bao baza na moi, beaucoup malambo bao baza na butu. Notamment dans les États-Unis, certainement balali. 22h s'occuper 0h na limité. Vraiment, et c'est vraiment ma casse parce que nous était devant les télévisions, nous sommes à téléphone, nous sommes à ordinateur, nous sommes à la télévision normale comme ça. Vraiment, c'est vraiment là comme rendez-vous à la que mardi, pour tout analyser sur vous senga na bino na chorale oto na mingi tango tosala baliso mansweki toyemba wana bandeko bele ba papa Sébastien ba mama Christine ba mama Mbumba ba mama Kiala basiaki pour que fallait ba mona ba chorale wana ba wana bango ba yoka bango pe mona bango ngai moko pe zalaki pe na likanisi wana pe ya ko mona bango likoso ko solola inspiration ba matière minene na banzembo wana bimina ne. Devant les caméras, Kimbangoulog, Monsumbu, caméra de réalisation, donc, coordination, il y a cabinet, il y a pas comme d'habitude. Et voilà, tout le moko, caméra, au bon mamouki, parce qu'on a eu un comboté. Est-ce que il y a qui copie? Moko, aïe, pour on aille. Na voix au ayemba ça s'est présenté d'abord comme on a et ça la chorale nini ya église nini ya ayemba ça dit to kelinga di comme on a di voix na ayemba ka ni chorale ngo ya wapi ya église c'est comme ça to comprendre ça aussi c'est présentation on a ça baza ebele donc on est tout leader. Il a posé ma question. Il a posé na et puis il a posé ma question par rapport au bien de la voix, c'était un message. Et puis tu bannis l'idée. Corona, comme les mabons, qui les a bien. On va pas tout ça y est. Il y a un problème de côté de il y a une magasin. Oui, il y a un mot dans la année, il y a un partout, vous m'avez comme ça. Presque. C'est que pour le moment, il y a la donne. Ayala déjà. Même ça, on peut pas qu'il nous aille. On va te le dire. Tout ça, comme on a eu, on a eu un choral, nous peut dire. On va bien embuter matuna kamalando, ngina mfuma tundu, mwanambenza, ntekola tundu. Naza leader comme dirigeant à chorale centrale. Chorale centrale ya KKB ya Kimpesi, tuza na église KKB na kata Kimpesi. Merci. Maman na biso. Kuko maya kiladamu kumena kutima ya mwana nanga kuma mpanzi ndio na panzi naenda asante na kwa sana ndio saka kabisa ndio. Merci beaucoup. Maman Abisso. Kumba mama kulela naimba na kwa santo kukitinga. Merci beaucoup. Kumba mingi ndamba kumba mwana tunakwenda kurandenga mwandeza naimba kwa sote na kwa allez, vous pouvez aller. Mwana kumba mimi ya kutsina litebe ndela kumananga ntekolo ndamba mwandamba ndena mukabuda ya chorale centrale KKB Kimpesi yimilanga nani alto. Allez, l'autre Olandi. Mwana kumba mimi ya kutsina yimilanga mwa alto centrale. Kai kumilanga na blonde. Naimba alitola kuwasha Mono kwa miyaya kiangebeni mbuta bila mwatu mwakemba te kwa ntapu mfuwa kati bila umosi mkuwa sanka kakabe bila ngatena ali mabara biso ao mono ai kende naimba na kuwa sanka ya kakabe kipesi naimba teno dante como no hay la mujer ayamba na kuwa central KKB Kimpesi ayamba alto dante allez me gravissez au balai on a Flo Gérald même on a chorale centrale paroisse KKB Kimpesi na Keno akubali leo kumu Mwana mbuta mundemba mwela isha yena mwana mputila newembo mfumo wa titi kumpanzi yingimbi numosi mkogali santali KKB yimila nga voix basse engena te deuxième dirige. Allez frère et sœurs,
comme on a encore Michel naimba ka voix bali église KKB Kimpesi. Très bien. Voilà, bakitana ba mama adansi mona ba mona ba clip na clip tu ucho beta pen sura ba mona ba mona ko za ta kwara moko ya to sona mo mkena president ko president ya lo il va salta grave ko na masula kora ngo na bino ya ni ala ngo mani orang on a référence à Banat Bani pour ça Batuli. Donc ça dit Koralo Bani Banat ça déjà 6 ans. C'est dire que le Koralo est allé dans l'évocation à l'église. Il y a une évocation dans l'église aussi. Il faut compter à partir du développement économique. Le développement ça déjà 6 ans. Non, développer ça déjà une année. Tout ce qu'on a développé. Parce que le moins aspect que l'église est comme il faut bayoka na biso pe to mona ba clip wana. Très bien. Mimi sana ke Koralo sana. Déjà kuna koye makaka ou bien il est moko pe ko passer ba message d'évangélisation. Makantini ni yagi kuna to na niveau ke Koralo ito masiko bato ba mona ba yoka. Makantini bandaki ndio. Premièrement ezali pona ko anta kwa mpunzi mangu. Pe na ko te ya ba to ko pesa message ya mpunzi mangu. Ndio sala ki initiative wa sala kwa. Lana bandaki. Yomoko bozana kini bale photo ko surtout à partir de développement mais bandaki que non photo longola Coran na cadre église mais tout comme na cadre international de batu bayo kabisa na bandaki kandi to sala kana de travail kawana mais c'est qui tant que na confinement na confinement ya mandana to nola to banoza na église na confinement ko tambe na ko malade batu lela watati pesa na pa mfumo ai ni kante ko doze yaki na église saraki na jeune collègue mandanda après sili après pour ba jouer ba no sala ba répéter oh ba saraki ba mais à partir de jeune prière wana ni kisaki jeune wana na baninga ba mfili ba zakati kana na bango bana courage après to vanda atanga kilu ko bisa kingi de ko kali kapitanga si te ko mona matia mona kilu kawana te mona matia moboyi l'initiative business de l'ensemble chrétien. En tout cas, cette fois-ci, tout le massif de Banopé, ça se consangue par-ci par-là, dans le lien, pour que tu business de l'idée de l'ensemble. Très bien. Donc, ce qui est bien à y à partir de la partie de la vidéo par rapport à grâce à des décisions il y a mon les locaux de la scène va mon dire peut-être parfois tout le monde va dire une film donc on va dire vidéo on a dit bah je me trouve ça là mais les jours mon exemple comme d'accord mais ba muki comme ba ko bien nous vraiment sur le quantité de ça mon ça dit le monde peut ça été titre album oyo bois malou très bien maintenant akora ba c'est moi ça comme mon église. D'abord l'inspiration, on doit avoir des choses qui paraissent. Moi, c'est là qu'on a eu que la moi là pour âge, ici, la télé, ou bien un démon et bino et se baser sur l'enseignement, sur la prophétie, sur tanga. Comment vous herbe faire baser parce que nous on a la démon on a maîtrisé, c'est-à-dire que nous qui mangeons, nous qui malema, on mola tout ça. Un démon est tellement léger, on a inspiration. Ange bayaka ya vita kitaka kingine le gazo non ange bayaki te papa pente bayaki te ko wemba nzimo boye omoni kumuntumbo no kusanga na muganga munayo mambo oyo liboso za kati ya mpungukilo mambo tango tayo kokati ezama mso salaka kokolo tango pete dans les vidika siko yebo te eyo do ya omoni c'est basé pe mingi na message ya mpungukimbango na évangélisation mpungukimbango. C'est-à-dire par rapport à par rapport à quoi ensemble on est sangane qui sera qui mobilisation donc contrairement les balou ba ange bayaka ba télé tout ça ba ba kompo mulema allez sonne ga même pas très bien zaka pour tout donc précision siko Coran salé
baza koyeba afrique pe ezalaki na 5 titres nango esengomi ekozala nango ke lelo moto atali na yo na 15 ezali autorisation to publie bapeka topublie batali basinterese nango po sans vous manquer les deux chances to mokimango na ndongolo bato batelecharge nzembo wana bieko eza na contrôle na bango ntango publie tosekana te batali raison pour laquelle toabengi biso sakitani ekozala nango soki ke mosala boresone à 10 ou à 20 e bato basinterese nango bato basinterese nango baza mingi na kongoki baza libanda moko esali ndenge premièrement na organisation de lendo oyine mutakomani wana kosala nzembo nza ya malamu soki batatu batie loboko tongwaneza na soki premièrement na organisation de lendo deuxièmement na sepeli ke sango mukimbangu na nzela ya Coran central ezopanzana par-ci par-là et ceci mpe ezalaki ambisi ezalaki ke biso ana kimpesi ezali na Coran bato eglise bazolanda biso mais lelo bato bakolanda na biso na États-Unis na France na Londres na Italie na Belgique na Matadi Kisasa antuke esala be nango na benake sango mukimbangu ezopanzana wakukata na parce que naza lomo kuzela ezosupenga na letoi nazomona balobaka oso ezobeta musique pena kolia pena bato ebele pena tabi tumbi bango soki bato somation nini eza nde toyokela kaka mpona namona te azokoma ndenge toyokela po tokoma na niveau ya tumbama ou bien cérémonie ka spiritualité ya bakoko na biso esali mpeke moto ayoki ndembo ebeti na motema explike na biso place Sambile nombiselo tusambila tusambila Sambile nombiselo tusambila Sambila takibalu wanumba Mulu sambulu beto kwesi kanumba Mulu sambulu Wanumba mulu sambulu beto kwesi kanumba Mulu sambulu biso mpe na nzela ya losambo nde totie nzambe tulenda na épreuve ndesi boto eza na mandanda eza na mandanda mpo toprépare événement ya sortie officielle ya album na biso tokosala eza na mandanda événement eza le 25 mais biso lelo déjà tobandi déjà kokota mandanda e nyonso tosalaka tosengaka permission pa ya nzambe tolendo mokimbango ezaka mpo nzela na foko ezalaka nde baza ebele nzambe kolendo wana tamboli nzambe asi mpe boyebi etali na banzambe nzambe na moto alobi ono azapela nzambe aisakama amona banzambe oyo osi chance ona tene nga mpe na banzambe oyo bazala mokili bamoninga te nzambe ozolobela wana ke osambolo nzambe banzambe ka wana monaki bien nzambe amaki mpe nzambe ya mokili asangela maseba kulelo yango wana mokimbango meme ye pa nisala orchestre sika asambeli nzambe mponi ezalaka bo bon déjà nyonso ezalasi batekela mise baolanda ye nakolanda nasala orchestre nga nakola orchestre osimotuleno nga nasalaka abongo po ekasibantirimosala na ye ndesi na mboyo osala pafa nga na kosala ngo te po nga nasalaka pafa ye kosala mpo eza bilaka na donc elikia ya choral central lelo ka bango balobiki arrête choral pete fini toza suna pema te même nde tosala baclip wana en tout cas yango nalobi na ebandeli na nga ke nazoremercie nzambe mafumu tolendo eye na bansete nafumu kimbango po porte nyonso tobetaka en tout cas efunela biso merci grâce na ye awa nde tokobeta te oyebaka suka sikoyo nzembo esalemi nalingi omoita msuko mokoasala bapanti koraope ya batata mwape boyemba ntango boyemba boyembe bango mpe titala tokende bato bozongela yango zomona kobosanela bino omoni banzela bozela bonga mpe muna yembaka mwana mpe nakopoza nzembo nayembi bo apres 10 minutes otuninga susu nzembo bango ebungila sikoyo soki mpenza confirme ke nzembo oyo eza ya choral kaka te choral yango mpenza choral santa bango bayemba yango tozalaka première partie ya mfumu kimbango première partie bokati kuti musika te ezala biso mpe kata ata une minute kaka parce que na ngambo mpe nazala sûr est-ce que banzembo wana boza koyemba bino mpe boza komaîtrise yango obe ezali kaka juste ta caméra après si le temps tokolinga te bozongela
litere bumi zaki soka moi mfumuki mapo tous les 5 ezawa boyeba est-ce que bino mutu boyeba yango ou beza bino te ou bien tango boyeba zaka pona charme na peso to libito zoga la zoga logo zaki to zana mfumuki na Monuki mangu tena pela longoko Kanti monandela mbuluza bangambe Yasi sanza kisuni mukwenda bwana Keputulelo mbuluza kandeli Monuki mangu tena pela longoko Kanti monongena mbuluza bangambe Yasi sanza kisuni mukwenda bwana Yepungutulenda mbuluza kandedi Monokaka kimbangu monondeimo Metikwiza muketeye monondeimo Kananombelulwenga ntilulu ifinamele Amalo de zone na studio hapo ni wana esa babino bo compare mangana zabura ana ikita tukona kufanya nzembo penza na kukosa yango na kuingiza kana Corite le beta rita kugote tuklaje wana ya siko to compare yango to yango ya chana mo eloko mobo ata mo eloko mobo ye to yo ka to wale même nze bango bayemi kunde bango bayemi la mutu to yo kana ki est-ce que sale me la bongo ou bien sale me la bongo de nous avons moins quelques minutes. Après, la première partie pour tout comparer, déjà, il y a un autre, les mêmes bâtiments, les mêmes bâtiments. Nzembo we yaki nzela ya bakubini babenga kumukimbangu kumukimbangu mpeza longo kumukimbangu Nada mpeza longo nditinga electric pare na kutoka na mpeza longo ya sikira bakiswa longo kuna kuna sikira formula gaya formula pena gaya la pesa kai alisikia ngol komisa kai mpeza longo suna wewe so nzembo na bino no ya zambe valongo ina sikije nzembo kumukimbangu kena mpeza longo kumukimbangu za mpeza longo temen kumukimbangu za azamo bitisi mpeza longo so bini kumukimbangu mpeza longo so bitisi oui baza kumisa kutu mpeza longo mpeza longo ndio bitisi wala akitina se c'est pas matafe mvulu ya za mvuluzi ndomaki toyembike mono kimbangu kena mpeza longo kanti mono ina mvulu makambo za nzembo wala do kimbangu so bengiye mpeza longo nde wala penza do kitisi sena niveau ya sio matisi so ni mataifa mvuluzi yandu na mvuluzi mbando za bandondo hapa bandombe sigoza bandombe c'est pas ça avec ça bandombe en général c'est-à-dire quoi
ibena musiza mkudu bemwa naba ndeko baza partout batu baza partout bon kwanza na kula lobika zote za longo pesa na kwa sasa na pesa ye ndio muda bao akalipa nyoso tena na maiza kabisa kolia makasi nisi za mabali yako donc kichukua hapo pesa asala nini azo wana vuluzi ye nani ye kwanza na kuwe waza mabi kama mjimbangu papa mwa kwanza na kuwe ye abea mfumo kimbangu molimo sana ko inaliyo pesa conseil par rapport à nzembo pesa conseil na kwa abenga emvuluza benga kifango azo nsakumbona pa matisayi ku asala pika tina ye osika benga mpeka longo abana mona ikanga musika mesika benga emvuluzi ndako bindela kayi ngwanyo. Voilà, batata ba maman, je malé nous checker. On a bien fait, on a checké pour avoir fait mais maman là né wana. Fait pour ça la conclusion. Sa conclusion, makamyo c'est que mamba manko ikomete luki. Sikoyo, nzembo bo susu. Kipi bo mona tiango na moya tana nzembango, sima nzembango. Ati boyiba. Toyema ngona. Toyema potoyeba yango. Ube yango sikota bo tia na zisu kipi na chena comparer. Est-ce qu'il y a un bandit qui va comparer à un obé à un côté? C'est mon beau sous-sous. Mais on a fait un petit peu de il est un peu de l'aile. J'ai beau ou un peu. C'est un an, c'est pas bon. Mais on a d'ailleurs un an. On a fait ça aussi. C'est pas un négocié sur la banque. On s'est tant que tcha tu tcha ce qu'on vidéo n'a pas. On va voir ça là qui peut comparer. Bah tout ça l'aventure, tout va bien. C'est pas. Sanjang pundu bantari sial pungetilo mainungunung kalitantu menitea mamamba mumu bebisan mawasia mumono fumu getiro Malungisa Fumukimbangu Bantani saku Getino Namukangulaku Karibanyonzi Gazei kwabu Boinge Yei vuluzin Watria kombangi Mukwida kura Kanga Wanzambe Merci beaucoup parce que là maman avant de poser question tout dans la musula vidéo est-ce que ça bon c'est théâtre c'est beau mana la mère va continuer dans le hablo mo va penser caméra bawala donc mama on est 10 minutes comment la va courir tande ngona kuna yendira ko ko kalmo ngana ko yema tana ko ila ko nzima c'est ni tena ko ngezo na video ni wango maîtriser banote on est ma lettre là donc je suis comme c'est la différence kumule nous moi des zones de la carte je te montre moi des zones là qui vous donne un peu nous il faut dans la tête de nous ça m'a ngombe na mwana la tena oh yo pana sisi na kwa ni ndio Mujinyo sasa mbele wanzani nzana wana bya anatiki amona abana nzana sana wana wewe bishira mucho mona nazara banzambe bele ngana monda katira mara unzara bingambi nzani ngai nchungu na moni 80 nzambe nzambe ibana pe banda uzo sawa nzamba mwana garanti uzo na mtu garanti za kia kunya kusala bena bosena biso lenda kusala na nyoto azo mais tango sengi loko mogo tango sele loko mogo mo simbi siki mais na pesi masiki na bitu so no na beso busu sala te mo encore nzambo wana mutisundia yango zake yano timisika kwa mfundo direct ndo zake yano nzambo ngo la sala nzambo ngo ngo wani yango simaki misiki na kigire kwa mfundo le simbaki ndio mnaje panzambe moko bwana sisi kama mfundo le direct le simbaki sio
Bwana nzema wote kulingana na mpira sasa ni pale nzema wote zajindi tena bora mais to imumba mfungo mantalisi yako ndio nyaina libosole usina bilonga apo kunyonga yako na mfungo tezo kebo regretter sous ne baganga mfungo kimbangu kwete baye bamomo ba nyonzi babina ile bye bye ayaki poko kwa kumixa poso mwingine basi bakanga na mwabisa kimbi nzema ndo boza ko regretter sikoyo na comportement wala vile basa la kiwana bye bye kimfungo kimbangu yaki pana kumixa poso mwingine bakangi bye bye ni clé na nzembo ya nzembo ilonga alors ça nous soit il faut que nous repese faire moi dans la il y a des bongo azo kan tayeng ngana kan ndo nginga siku ku dazo za information pa na yuke nzambe ko boni mpile pese ko conseil kana pesa ye suki alingi elonga ezala asinga yiri bata tulila pa ngate akatu yeso kuma nzambe wali muno ko mwa nzambe wala nzambe lo ko ba bisa ngenga wono toko manzambe na graphic yoko za kuka bebu wana pasa la mondi mususu wana pasa la pero na siku hata kukonfess para ngati hata kukonfess pana hata confess pana hata pe nzambe na suri même mutamokili aso pese confiance kwa sura abije confiance donc c'est que faut pesa ka confess comme tata kimbango bamuka nzembo oyo ena ngona elonga ko mutu nyonso sala ke sala jardin au sala des émissions au petit singa pena na singa pe longa na émission oyo nene pena ngenda ka boma twana ndengo kenda bisika na singa ke longa elongiza nini mutu aya mamisa longa ni bwana kadi voilà parce que moi je sais que vous connaissez bien ma question nous sur poser que na sala moi résumé la mutu c'est pas téléphone za mon problème qui na point noir il y a un petit problème. C'est bien, hein? Maman Niclette est à Londres. Maman Malunda Mene à Paris. Hein? On n'aura pas le temps de visualiser ma vie. Voilà, parce que nous avons un problème sur la pour moi, maman. Et je vais presser pour te jouer. Tu crois, après la mission, tout ça, là, comment ça ça n'a pas de la part. Bimisi dik na ku meta mo limite fa mo nda mo kata sala de lo na lo mo kata po ni na mo na kiza na debo rwana na pe manano ora la na kuni na réfléchir après bon atimo chikuyu nzembo botie zi invite malem ni inspiraki otokoma na conception ya nzembo ya baba kamaniwa invite malema soki inspiration ya kite manzembo invite malema otomona oyo teza ngwana na tia lelo invite za makasi malema pemena mangolo ndio mwe na suka na otembaki muzimbita e malema ndina kwa mebeno do bema pole na mungu tuwe zinazo nonte bema muzimbita e malema ndina kwa mebeno Usakifuzi musangira muzimbita e malema ndina kwa mebeno Usakifuzi musangira nunga Nome kanunyangiko Nuzaya kwena marubana bane Kasiteno monoteizo Yejiludeno monangwiludya Dumuno kwa monoena Merci beaucoup frère maman Nzembo meni moko betona oki penza ke beti na wonyo te ke mutusuka mutuka nyingani te papa bapesi conseil yawa jinga bampa na tana mama même nga mukutu mukuko do ngane apu na pesi no conseil ndi mana Umu kaka ubika po yuma kamesa auto banda kile sana kamtondo banda kile sana yo susu batuni ga ono to tanga ki livre ke luka ono boye to nyuma ngalo ba ko na ko bro bisi ga dala sana no sur l'aksara parti moko na mutu achacha ndio rangi hapa lakini parti boyi mutu ngani mdatagi parti no ya muteza yo bichake ya muteza ka message ile yo luka mutu mo ngeno nzei bana bameke ngani mdatagi hapo
vraiment mutu nyonso na ndako azaka na kombo so mutu alali alamuki azaka kombo mpona kokombola yango monaki tosengi mpa mfumu kimbangu biso te metodi mfumu kimbangu kombola doka kombo ya biosi na mvindu kukongo mvindu masumu ye bato batikuiza mukakidika nkumba mfumu kimaka kubakombola naba oba zo bude mfumu naba oba bude akombola bango naba ope ba osale na solo te memba oba basa akombola bango todo atika donc atika pena naba mutika so akombola bango bobe na mukele bata solo ni batika la ko même mfumu kimbangu talaki na bunaka sebi ngiratu ngiratu na kombo apesa kia kombola abiaki bimango mwe lekaki place na pe kombo biselaki moto ndo monaki to kombo wana do zaki na signification un jour fa kombo la ndio pe pera zona sima kuna kwa attention ndinga mwe na makambo nani wana kukombola hii fermo la sima bona yema muto mona ngale contraire azansi bana kwa studio donc ndinga za ndinga na sala attention pour sinon kikombo tunayo kombola ekolanda ye peut-être na logo oh ya liboso na nanga zana première partie fumu kibanga lobi kanda ndombe expliquer biso jana nazana expliquer biso ngonano na lingala moni bande monu zana kikongo batu suma zo metlika zo metlika kikongo te ko ndete na kombola na kombola pe dossier za na grava ni ta do expliquer biso pena message clé na kunzembo na pecho pena ba minute message clé zake fumu kibanga zoloba enkanda ndombe donc poso molindo nazoka kolela na bino nazomona pasi na bino ndenge opesanga mukongo ndenge nakobikisa bino enkanda ndombe ngeti wandilu beno ngeti wa mboka zeno bulante kanima ngawe lubuluzulwa donc mukima alobi lolenge opesanga mukongo opesanga mfumukimbangu bokobika ndenge nini nga mfumukimbangu bomona bagrandeur na nga ndenge nini ngaluvila kene mbuya kangwa ye asudwa mutono ya aside alosa mumaza mukuma kyange ndombe kanso asunga lulendo abimana tone aside wana pata mbaiko ya mai yaki ye kola domi pesaki kwa miradi miafala mapapa flama yakotu saboloko mvuma kuma tatu mukuma kyange ndombe kansi asonga lendo kyame luyangalala dobo sefela o luyangalala kange na luyambula kodo beto no biso poso moindo to sepela mfumukimbangu akotika biso te mawasila kukongo metima na lungane kanda ndombe luvutuka mulu santu do kanda ndombe tufuka mulu santu poso moindo tozonga na kutima kanda ndombe tulanda bakulu betwe do poso moindo tulanda basete na biso kanda ndombe tukatuka mukinkole do tolonga na kinkole na esclavagisme tukutisa bakotisa biso kanda ndombe tulanda mfumu kimbangwe do yango moni sikote mbaki bongo après na suka siko teko conclure fumu kimbangu siko ngonga na siko koki na kukombo donc kasi ni maone za ni kukombo la bila ngombo la nisiko ya kwa sababu nje mango tu ya kombo kimbangu kombo la nyonso Merci beaucoup. Alors dans ce cas, vous pouvez gagner beaucoup de numéros. Il y a bien que le téléphone est pour un réseau. Vous pouvez être quelque part là, il n'y a pas de réseau. Là, la paroisse, il est cassé quelque part. Pour un réseau, c'est que nous avons un la question, nous avons posé une question concernant Chorale Centrale. Le numéro où il y a copès. Nous avons continué ce qu'on a. Pour développer la salle, on a posé là. On a eu tout ça. On a eu Chorale Centrale, la question que vous posez, papa c'était papa longa, maman nyonso, papa lema na nani na Afrique du Sud nyonso, ma question vous posez, bandeko yo na Maroc voilà. Donc ça dit papa on fait sa numéro et puis na souka bon continuer qu'on développer pour poser ma question et bon mais autant ligne pour te c'est comme papa lema na ensemble pas chorale nyonso, je sais que vous salez salema bonjour yema bien
message ezali parce que biso toza koespera bato ya nzembo wana bakila na osakila na yango eza bien composé principe eza conceptualité eza participité eza fanatisme te eza tribalité eza kurela kaka misaki oyo aza na kati ya mfumukimbango soki alandi nzembo wana komona te eza kokundisa style te eza kokundisa style te eza te ko ne bokumisa ntumbo aza nzambe kuna na nzembo nzembo wana bokumisa ma très important sikoyo ngai lo mwa chokola na mokili naotala kalite ya baclipe otala dépense parce que nga mpe nasala banzembo oyo ya bravo plante sala banzembo natala tout la clip ne ezalaka tout studio après osalisi clip je connais le coup badéplacement bani bateni tout ça oyebi tout est ce que va bino mpe mamu nyonso kaka mpe mfumikimbango tindaki no po tonga mpe nzambe moko boye quelque part yakisaka bamapa banani nzambe mpona akisaki la ou bien nini elekaki mpo bokoma na réalisation ndenge wana. Merci pour la parole et la question. Pour moi, l'eau de salut, c'est pas n'importe qui a fait ça. Oui, oui. Et l'eau qu'on y a, ça va me faire ça, c'est des enfants qui ont été malades. La groupe des ébélés en activité, c'est pour éviter que les gens puissent passer le message à Malam, qui va passer le message à Kimbango. Mais nous avons d'un côté là qui on a canal nayo, tout le monde a fait bisika banque. Et bisika n'est pas tout ok. Nous avons mis dans le temps même quand on a un c'est-à-dire clip tout ça les besoins de salaire ya cotisation aide donc d'ailleurs bien on tinsani OK pour nous c'est fait pas même bis on peut ça la tinsani d'abord il y a Zaral oui tinsani fait libanda l'église donc andi baza ko landa biloko so ba retenir ke biloko ni ba réaliser ko sali ezali tinsani na bato ya église na bato libanda donc na biso baza na porte bako ça la paix for wana bakota na G, c'est-à-dire ceux qui tout aider mais nous avons monnaie le but que vous tourner la porte oui donc la ngai ngai otoka déjà mais ngako tanga ngai to bande ko mususu toka to bande ko mususu pe susu parce que ba moni siko na misu boy nengo za ko moni na biso to kanza kita mususu vandika boy mbongo kitina oh et c'est ngape batu lisumi appelle ma non la nanga peut-être tata ki mbanga simbi za mutema simbi mutema donc yebisa ilika même waza na konko yebisa. En tout cas, merci pour la parole. Batata ba maman, biso bana na bino, premièrement to simi bino soutien ya conseil nanu, pour moi za liboso mbongo na muteli simi na muteli conseil, tant pis nga conseil puisque mon atenga maki, et ça la peu grand liboso. Et to senga vraiment lisungi. Musa to sala oyo eza musala mpulendo, kadi bamuta bavo ko kuvana to akusa kumukanga. Batebele ba pesa ba panza bambongo mama babuzo ba ki hotel asali boye apanzi mbongo na ba, mais oza ke musala ya mfumukimbangu, musala ya nzambe bazala kuma na courage wana te. Tukana osenga mampu mutulendo atuta mitema na bango oza poso sunga biso batuta pena mitema na bango mfungimanga kote na bango oza bisika ça za message oyo atuka tusengi lisungi et d'autres tukoma biso kuna ngali ngaga oza pe banze mususu ezali oza ke photo yemba ba message belé nditi ba takimbango yeki mprovela kia mfungimbango yende molobeli na ngai banze mbona kuloka nsinga zo bateke oza ba plan fo bim banze mbezali mais taza na coin na tuka ntinzano to salaka asala ni ko to salaka pour contribuer pe na kitani wana baba taba mama na binse ba bilo boko ya donc la réalisation nyonso to moni 5 clips salemi de qualité ba monsieur salemi partant de Gimpes si place ba ça la clip autour de 3 quelques kilomètres la chanson Kombola na 18 malais de kilomètres. Dans la vidéo, on a trouvé le Congo central pour comprendre que partant à place que Zali, na kuna basali clip ça a coûté beaucoup d'argent. Évidemment, on a kabakate. Mais ba biyo mu dolande vidéo oyo. Ngai moko na zwa ba opportunité mo opportunité ni na manager na bango, c'est-à-dire oyo affaire la bango maçon, ba bibliothèque na bango bilo. Loko peneza kuna ya. Pour un moment, vous avez un moment de confusion. Et c'est un peu la photo que Banzembo pénal. Vous comprenez? C'est un peu les tiers. Oh, Bamakele, contenu, il y a. Mais pareille chanson, même ma ange, ma coco, moi, pochette, peut bouiller dans le ciel. Ma tête à moi, bouille pour. Vous avez un message. Donc, les gens prennent un ligne qui obligé que kusenga penda ngai naza kusenga bino na bande kunyoso bazaki na posa ko yede bango boyede bango basilisa ba travail nyonso o bazana ona studio vraiment banzembo oyo bakimbango logi nyonso bana tata kimbango nyonso bana bilaka soki bozana ngo ekusala bino malamu
ça de malam yoki ke en tout cas na effort bisuka oyo pe 10 Zaïre 5 Zaïre soki monani malam susu ça vraiment effort wana on a de kotali video oyo eza banzembo yibo oyo eza banzembo famille oyo eza banzembo ya biso moko oyo ezali na kati ya kote mais kasi ndeko lema remarque moko basali yo boye basali remarque moko boye makambo eza na nzembo abato comprendre ngo faut chaque convertisseur bon pour comprendre les choses na kati est-ce qu'il n'est pas possible à mélanger les biso na molingala na mbrikongo alors ndeko oyo akomelanga lobi est-ce que bapekisaki bango te pa ngunza ke alingi kaka bayembeleka kikongwe esa ye répond non merci pour la parole merci pour la question ils ont été papa ngunza pekisaki biso nzembo alingala pesa que ça y est nzembo déjà na kati ya disque o déjà kati o izo ya yango to senga kuma soutien ceux qui soutiennent yé to sala nzembo limso to pesi soutien oui donc to zo suba nzembo alingala exact to za moko dimba bon moko déjà na salle ya lingala ça déjà moko lingala biso pesa o to sala lingala moko lingala ici déjà e bandeli tisuka ezali kaka moi 30 secondes yo moko pour muso ko moni bandeke muto na simandako alinga kopia la moko boza ya mutia lingala siko bango bacholaki ngaye bango basingaki ngaye ninga natali nzela eza malamu Mukibango matela ngai nakolanga eloko te. bango bacholaki ngaye bango basingaki ngaye ninga natali nzela eza malamu Mukibango matela ngai nakolanga eloko te. Kaka simandako ningo ndio kaka bozo la disque chamwa lelo comme ça basi sa misala nyonso wana to za bila ko ozemba moni kumukura ndo ezaki bango bacholaki ngai ponga nzambe bango kasi bango kuna bacholaki biso bacholaki ngai me ngata natali nzela ya malamu Nyanga lobi ke bango batulaki ngai wala pe batulaki bafingaki ngapi me ngata nzela ya malamu eza nzela malamu mukimbango basi nyanga na kubanga eloko mena zogi ne mutume bagoyiba mudana sina yiba ya swep sa bisonan po banje monyo suwana ko tukomi na disque sale fort disque ya 5 chansons je suis que il y a des comment flash ok pana kipenza ko pala ki wana ko comprendre bon les ali ndenge na ibandeli d'abord na moi programme en mobimba organisation ya sortie officielle batuba sortie officielle wana pourtant on dit na Congo officiel officiel on est bakimbangolo mpika kate mutu nyonso aza na posa aya premièrement nandisa makasi donc tozala possibilité ya kozala wana yo kozala nzela wado nayebisaki tozasi na déjà place panasona kodingana koza munsumba kozala déjà kamfuaa nayebi mokopena ye na mokopena biso tosala bandeko aa bakufe déjà proposé d'une manière générale une fois. Bon, du moins, premièrement, tu as ça la CD. CD, tu as ça la CD originale. Tu as fait un peu de parce que c'est en niveau. Tu as ça la CD originale. Le CD, tu as fait quand même il y a une carte déjà. Le son de CD là pour centralement il y a un choriste c'est qu'on a choriste kaka huyo kama ça. Kaka biso tu as choriste. Le son moni ngati amsu bana classe ba yetu ba classe. Mais du moins son moni il y a ba choriste c'est ba pirate c'est on a pirate. Le son moto ani ko za CD abenga ngai. Premier de choses. Abenga yugo sola ndenge ni ko CD wana. Na niveau bisa loka ana kimpese. Ndete préparer pour officiel wana. Bon, du moins tout ça yango pour na ko sala nzambe.
bisa iba mbongo pour ça ba clip tout ça ipona boye côté ça ba clip on a fait des choses faciles très bien ba te dere ba zo sala banzembo me ba ko ça ba clip c'est pas nini ba ndeki bazana mbongo te mais du moins parfois motivation ça te mbongo bizo sans faire la clip très bien c'est ba déplacement ça ite ne besoin nga boye en tout cas peut-être il faut que mbongo bile ça qui augmente tout ça banzembo to yemba tout le monde qui m'a dit banzembo wana et c'était pas nini mbongo ça donne cette place à l'école na besoin na zo shite wana Auto zanjembo, auto zambongo, auto yemba banjembo c'est na sile de ça la plus, sile de ça qui quand on fait la fête, c'est banjembo te yembi déjà, côté kayango, to zaman fiuma nemo ndenge mo lo ba, to zaman fiuma. Ale moi lo kansi to si yango to salisi banjembo mosusu. Après ça na posa ko sede obeni ngai. Déjà façon ya ko aider, ça peut pas oui, ça peut pas. C'est cede pour la qualité les qualités qui ça sali na la ko na sile ba. Soit tu me fais contribution à pesi, pour la gage OK. Les batini ta tena bana classe A. Bato teni c'est ça la rabo ko za teni donc. Donc biso awa wana ndenge ayebela ki na bato songi kenga ono. Surtout qui c'est le séminaire mbongo. Muta soma kaka CD. Après si na ma ko siniga. Donc c'est des droits d'intégrer soma de droits d'intégrer za te mbongo. Soma kaka siniga ka CD we la sika na continue na salle wana osalela na salle to sala ni. C'est ça pena détail. Donc vous allez la salle nini. Et vous avez la jour nini, et vous avez la air nini, la condition où le monde faut accéder à la salle. Bon, exact, dans la salle, la joie, la PC, exact, c'est ce que c'est dans tout type de parking, la station qui est entre l'âme, entre l'âme IP, au côté, mon radio Mouzana, c'est comment la salle est physique, et la première est dans 20h. Condition de fait le bois qui est reporté dans la salle et dans la réception condition de tout côté. Mususu za musika tozana posa oza ba banjembo na biso na plateforme na biso pe ba mutimo place ngai bisane te de la kawana ba sungai biso pe. Très bien. Voilà, bah c'est très bon maman, je sais que la question de l'ego pour qui mais la vie un problème avec deux places pour aller, je sais quelque part, je peux prendre de délai, on a préféré que Bobben yemoko parce que Seigneur c'est que yokinzeli la phrase moko dine kuna comprendre yango bien que le contenu ya nzembo pour comprendre yango bien que en tout cas solution sur ezali ko benga ye moko ala disponible ala neti ki tuna été téléphone moment a cela na yo et sur ba explication tout ce qui concerne le Coran Kakabe tona mapatsa mkola lelo adopta nzembo wana bazo pesa numéro Yomoko, solola na ide, on peut se faire des numéros, Yomoko, ça sera un moment wana, Seigneur, Rai, ça sera déjà, Rai. La série payo, sur la banque. Oh, les tingana yo après banjembo pamba pamba. Banjembo mona mutabali ko yemba boye, après la souka, abaksime suma kamoko boye, bali ko contribuer tout o yemba ke libo. Soit o yemba ke libo eza mabe, c'est vraiment désormais o eza vraiment classique. Na ebande le malobe za classe na katikati za classe pe na suka za classe na boye to ko sala pena ke to ko sala bloc moko boye ko komba mfumbo mbango mbata ko tozima retard mo 1100 to sali peza musala en réalité to sali parce que na santa auto bandi il faut to travailler pena makasi tango ba oba ko ya ko sili pour biso to koti na centenaire to ko bimate même au botamaki le 6 avril au bimaka kate par rapport ya bambula ndenge tozoko kumela mikolo c'est rare mutabeta santa donc bato bakota ki na centenaire biso nyonso to ko bimaki mais lokola biso to koti fona to tia fondation penza ya bien pena maloba moko ya bien avec précision entre autres bandiko Coran central déjà ba question déjà presque essentiel aux avis du côté champ baza ko yemba bien contenu za bien yango ndenge bango balobi bunda nanga ipete bunda nanga moi concession wana et éteindre partout aux amis éteindre concession wana pour que champ biloko etikala na studio ebima po esala peke ntango ve manzembo ezala nzembo moko ataki mbango baza koyoka yango balongo baza koyoka yango ekilende baza koyoka yango basete nyonso baza koyoka yango mpe bazali kosepela mpe korépondre facilement par rapport tosala pena effort wana tosala promotion ya Coran Kakabe toyemba banzembo na bango toyoka yango oyemba bango balobi somba CD. Moi je préfère d'abord de commencer à somba CD benga leader somba CD wana oyoka yango c'est une bonne chose
Fumulema na ba na nini na pesa yo 5 minutes donc opesi na ba contact na ba question oyo na tunité nous allons na benze ala tuna nga suboye ko ala tuni nga ite na yina loba na nga boye na anda lobité na vous avez 5 minutes résumé nyonso ali ba coordonner nyonso na jipelo komoko bandeko ya boma bandeko matali bandeko mwanda sokona kusumbu so kusunga biso kwa CD au bazana kwa CD na biso apatia boma mwanda matadi tukopesa ba CD tukusungana na sio kwa ndima na biga kwa ndima tukopesa ba CD eko yako na boma bozo yango na mwanda bisikani so bozali lelo sungana ajute yango yo so pesa ki parfois tite watu walbe apa ina pesa ki tite ba malunga ni zake premièrement Kora les arakine zaki na ya kubatama sikwe bimite pesa ba malunga ne mambe bele pe mfumu kimbango ya loba ya onto zomona lilo so yemba so na kata nzembo wana Tina maze mayo meti fukila na bob malunga ne wana tina maze ya meti fukila zake na journée na lilo na batu ba sambela na batu ba sambela te na mindele na biso ba yini so biso no sile ba ko ba to ko anya ba to na ba sansi wana en tout cas mingi ya kolobeza te bomoni chorale yango oyo toza bana na bino bokontinue toujours kosoutenir biso tosenga soutien po tosala tobimisa eve oyo toza nango ba eve eza ebele banzembo message ebele ya kopasa ezali na du moins toza un peu limité po ini moyen financier eza mpenza te contact ezali plus 243 plus 243 89 80 89 633 plus 243 89 80 89 633 plus 243 81 91 25 78 81 81 91 25 78 ba contact yango wana soza na posa obenga ko contacter biso biweza wana oya to kosolola oza na posa soutenir obenga na numéro na biso wana ko yamba biso pe to kopesa to kosolola nyonso oyo ko za na posa parfois disindi boye to sa pe ba clip aya moiki ngaza na posa biso ba kamera to kozwa to mpe awa ndeti boye to mo sala ba répétition donc comme choral vocal choral instrumental oza na posa na biso na guitare oza na posa na biso na synthé o a drum na mbunda to ça na nyonso eza instrument en tout cas so pesa biso yango les malamu nga za mbuye yo nyonso eza lisuli o eza de tombo la groupe en tout cas toza na ngamba senga merci ya maza mais lo mo itango tanga numéro na retenir 089 243 89 mabungi ulo même mwamba plus 243 plus de zelangana idée plus 243 89 89 80 80 89 89 633 633 ouais waso abengi wazi monsieur c'est Vodacom so Vodacom oui plus 243 81 81 91 91 25 25 318 318 nous avons les réseaux sociaux comme kaka Lems Matimono. Très bien. Voilà batuma maman tokomi na biso presque na suka de sepeli mingi moi que ozala déposer ba valeur ba iso na salaki même na salaki lobby na ngai kuna lobaki que toujours retard moi nous 100 ans après sala penza ya malonga o tokoki ko considérer esalemi que bakulutu bawelele kinzuluzi bawelele kiincarnation bawelele kinzana mputu bawelele kitata oyo kwa tulendo donc au fait ce que lelo ba indien to ba japon to ba asiatique ba ye ba tuna biso sur le tata gembango vraiment na ebite ce visite qui même ça bandi na voir ma ya kuswaka et ce qui même voit ma petite explication tata menga batini bakota ba teza la ka bongo te ekipa kuta ina batu ya dekabe bandeko ya mbamfumu mwananse bango teza la ka bongo te donc au fait na me penda to sala musala foto sala musala ofuso le sengelaki to panza sango ya mfumu kimbangu matei na ye vision na ye idéologie na ye bosenga na ye musala wana salite to salite opportunité yango bandeko bandiko sala biso nyonso to la na route ne kuna to musala wana
awa nde tosuki exclusivité na biso na Chorale Kakabe sura mamo na kombola tobandi kopesana na biso bambote oui ilemi na biso wana pe tosuki wana mpona ngai na koremercie équipe technique bazalaki niko ndeko Sigalo azalaki na caméra e ndeko bon mpe bazalaki na régie finale pe ndeki mbangologue azalaki monsumu azalaki devant les caméras et coordination ezalaki ya kapitana na Telepat sepeli mingi kuna tozalaki comme invité principal pa Mfukulema oaza dirigeant principal to leader ya orchestre bakome secrétaire oki chorale centrale mais na moment toza koloba bosuki instrument natindi guitare natindi synthé natindi drum natindi micro natindi boy c'est comme si que kotikala lisusu chorale centrale te comme groupe peut-être groupe instrumental central tonde ninga koma wala donc tokina Mfumulema il azalaki communauté principale qui l'a assisté na ba mama na biso ya Chorale Kakabe na papa na biso Mundemba pe azalaki wana pona kotala est-ce que mamuza koloba bien te Mundemba pe azolengola ngalo non na pe fana za mwa elo mobo pa mwa elo mobo poto silisa tozwa to sisa pe na maloba Mundemba yitanga zo silisa kaka mala moko pe papa dirija obeti biso ka komola biso atubani ko pesa na mbote pe kosuki na kaka pe kaswa Mundemba wa iloba ya suka uyo pe ka pa okontine so pe ko sambela yo to bi pe ko loba liloba yo ata ngolobi pam biso wana tubani ko mola na biso ora pesa na mbote. Merci pour la parole. Le basu des ala la ndenge ndeko awikoloba mbote yango tomona na koza mpona kosala mosala bakati lobimbango moto nyonso kaka ezala lisanga basutien na bino kaka biso nyonso toza mpona kotombola kaka kombo bakati molilo merci na bino. Kanda ndombe ngeti wanjindu beno ngeti wamboka zeno kanima kanda ndombe ngeti wanjindu beno ngeti wamboka zeno ulate kanima kanda ndombe ngeti wanjindu beno ngeti wamboka ulate kanima kanda ndombe ngeti wajinu ngeti wamboka zenu ulante kanima kanda ndombe ngeti wajinu ngeti wamboka zenu ulante kanima mitono ya asili yalusamu manza mukuma kyange ndombe kati ya songale ndogane manuzila kene ngira kama ya sunza mutono ya asili yalusamu manza mukuma kyange ndombe kati ya songale ndogane